mokili kasi ya Nzambe Amate okozanga lolenge ya kofuta yango Sakila salu ya Nzambe mukeleka Tusakila salu ya Nzambe mukeleka Eza ya mpima manyitwa kuluka Mwanda mlela tatanzamda tuli matondo mamingi muna nkebo tukebele tukafuku dia mvimba utukese kya mulumbu kya unu kya lumingi idina Nzambe eto tulombele ndembo unsila ndembo eba eto baontu tuna bafuleki papa tusila ndembo katuvanga makondolo mfunu bantadisi yao babiko tuvangila mkumbwa si ye mwana wavele. Amen. Amen. Tata Molimo Santo. Nde tokotanga na psaume. Psaume de David 56, 4. Quand je suis dans la crainte en toi, je me confie. Tozongeli, quand je suis dans la crainte en toi, je me confie. Na kombatata mwana petata Molimo Santo. Amen. Et mon candidat n'a Misato Ndetozu Yango dans Matthieu 24, verset 1 à 21. Peut-être que sous verset 34. Les conclusions Matthieu Nabiso et Kozalana Hébreu, chapitre 13, verset 6. Tokubanda Matthieu, chapitre 24. Verset 1 à 21. Ce qui tozui étant les aliboyés na kombe tata mwana tata Molimo Santo. Comme Jésus s'en allait au sortir du temple, ses disciples s'approchèrent pour lui en faire remarquer les constructions. Mais il leur dit: voyez-vous tout cela? Je vous le dis, en vérité, il ne restera pas ici pierre sur pierre qui ne soit renversée. Il s'assit sur la montagne des Oliviers. Et les disciples vinrent en particulier lui faire cette question: dis-nous, quand cela arrivera-t-il? Et quel sera le signe de ton avènement? De ton avènement, pardon, et de la fin du monde. Jésus leur répondit: prenez garde que personne ne vous séduise, car plusieurs viendront sous mon nom, disant: c'est moi qui suis le Christ. Et ils séduiront beaucoup de gens. Vous entendrez parler de guerre et des bruits de guerre. Gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent. Mais ce ne sera pas encore la fin. Une nation s'élèvera contre une nation, et un royaume contre un royaume. Et il y aura en divers lieux des famines et des tremblements de terre. Tout cela ne sera que le commencement des douleurs.
Alors on vous livrera au tourment et l'on vous fera mourir. Et vous serez haïs de toutes les nations à cause de mon nom. Alors aussi plusieurs succomberont et ils se trahiront, se haïront les uns les autres. Plusieurs faux prophètes s'élèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Et parce que l'iniquité se sera accrue, la charité du plus grand nombre se refroidira. Mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations. Alors viendra la fin. C'est pourquoi, lorsque vous verrez l'abomination de la désolation dont a parlé le prophète Daniel, établi en lieu saint, que celui qui lit fasse attention. Alors que ceux qui seront en Judée fuient dans les montagnes, que celui qui sera sur les toits ne descende pas pour prendre ce qui est dans sa maison, et que celui qui sera dans les champs, ne retourne pas en arrière pour prendre son manteau. Malheur aux femmes qui seront enceintes et à celles qui allaiteront en ces jours-là. Priez pour que votre fuite n'arrive pas en hiver, ni un jour de sabbat. Car alors la détresse sera si grande qu'il n'y en a point eu de pareil depuis le commencement du monde jusqu'à présent, et qu'il y en aura jamais. Et si ces jours n'étaient abrégés, personne ne serait sauvé. Mais à cause des Élie, ces jours seront abrégés. Si quelqu'un vous dit alors, Nde Tokozwana 34, je vous l'ai dit en vérité, cette génération ne passera point que tout cela arrive. Hébreux 13, 18, verset 6. C'est donc avec assurance que nous pouvons dire, le Seigneur est mon aide. Je ne craindrai rien. Qui peut me faire un homme? Amen. Tout ça. Mon kumbu tatu zavelela c'est moi na imanda velela. Tufutili matondo kwa ngenzambe mvanga zulu yenza. Tata noa wakala wa mono kanti mambo matuka kwa ngeye. Kimana malonga mono itela mino kuntwala yempangi zamu. Mpasi volongi jojo, tualunda dio, tuasadila dio, mpasi diakala mkuta, mubeto, mnanukia nsuka, tuavukila dio. Muntangu iyi, yitangu ikuiza ngantantu mbeni, ntantu kadampemba, mukuiza tule tolo, mukuiza vane tolo kwa bana bako. Bika makani mantantu kadampemba makala kwa nda, makala na pi. Tulombele mpeve, yangeta tanzambi ya tudiatisa, tukangia nsukuli ya nsukusunu, muzola kwa bina batatu manlongo se mwana imwana vele. Amen. Na komba tata mwana pe tata mulimo santo. Totangaki na psaume de David. Biso banso toyebi psaume ezali loyembo ya David. Ezali banzembo yo bakoko na biso bandaka koyemba uta babimaka na boumbu ti
kino na tango ya mosakoli Malaki. Babandaki koyemba banzembo yo pona kokumisa mpe kosanzola Tata Nzambe. Mpe banzembo yango ekabwanaki na biteni mibale. Banzembo ya louange oya kokumisa Nzambe mpe banzembo ya mabondeli. Banzembo yango au total ezalaki 150. Mususu yebanaki oyo bakomaki yango. Mpe koko na biso David akomaki 75. Pona nini banzembo yebengami banzembo ya David pambate David azalaki mutu ya yambo ya kokumisa Tata Nzambe na banzembo. Nzambe na biso Tata Simoki Mbankangani akolobaka na biso soko lobi ya kala loba pe ya sika. Touti kolanda banzembo awa banzembo etokaki. Toyoki banzembo ya mawa ya mabondeli. Banzembo ya kolela epa ya Tata Nzambe na tina na mpasi. Pambate biso banso lelo tozali komona lolenge nini mokili ezali kotambola. Mwana muke mukolo ezali susu likambo ya koexplike bato te. Mutu nyonso azali komona ete mokili ese baluki. Soki lobi tomonaki yango pamba me lelo mutu nyonso to azali éveillé. Azali koyeba ete esika nini otokomi. Na banzembo yeyembami awa j'étais à Lili asengi na Nzambe amikitisi tomikitisi biso bato vis-à-vis ya Tata Nzambe tolobi ete Nzambe tozali kaka bana makanisi na biso kibomoto na biso manso tokosalaka Nzambe tozali kaka bana limbisa. Et na loyembo toyembi lelo ezali loyembo yo soki botali na premier verset kino na 4 bokomona ete ezali koko David azolele pa ya Tata Nzambe tango ba Filistin bakangaki azali kolela Nzambe tala bayini na ngai bazingi ngai bazali kolanda ngai bazali ebele me naza na bobangi te pamba te yo Nzambe na ozali. Koko David vi na ye mobimba atiaki elike na ye mobimba pa Tata Nzambe manso abandaki kosala abandaki kotia toujours Nzambe liboso. Même soki a vivre tango ya pasi soki tango ya pasi eyeli ye akokende kolela epa ya Tata Nzambe na tango ya esengo akokumisa Nzambe na ye. Nzambe azalaki lokola assurance na ye. Nde yango wana biso bana Tata Simoki Mbangu lelo toyebi ete Nzambe na biso zali Tata Simoki Mbangu kiangani manso makoki koyela biso lelo mai mazali kosalema na mokili elike na biso tokoki kotia yango epai mosusu te. Elike na biso kotia yango kaka na Tata Simoki Mbangu kiangani pamba te ye nde azali ebandeli mpe suka ye azalaki mpe akokontinue kozala. Nde esengeli biso banso totia mpenza elike na biso mobimba epai ya Tata Simoki Mbangu ata eye butu ata eye moi ekibolo na biso ezali epai ya Nzambe. Biso tozali na chance pamba te lelo
toyebi mingi bakosambela kanzambe na mopepe mingi bazali komona ete bazali koloba ete nzambe aza mopepe mingi kati na biso na mokili oyo soki azali na likambo afukami akobondela me nzokande nzambe akoyokaka libondela moto masumu te mingi bakozalaka aleli nzambe soki alingi na mawa na ye ayanoli ye soki mpe te akoyanola ye te me ngai na yo kimbangisi tozali na privilège tozali na nzambe ya bomoi toyebi ye azali palpable tokokosimba ye tokokosolola na ye tole na ye donc même na libondeli soki tofukami tozwi te toza na possibilité ya kokomela ye ya kolela epai na ye ya komona ye ya kobenga ye na telefone ya kosolola na ye mpe ozwi eyano na motuna na yo tala privilège oyo ngai na yo tozali na yango privilège oyo epesameli na moto nyonso te epesameli na bato nyonso te yango wana esengeli na biso batata na bamama tokangama na nzambe oyo topesa ye confiance tose confie mobimba epai na ye totalela ye tosalela ye totindamela ye po ye kaka moto akobikisa biso na ntango ya pasi mosusu azali te na psaume toleki tokei l'exode exode eza mot français na kikongo elakisi kobima na lingala pardon kobima et soki kobima ezalaki kokota nde ezalaki liboso batata na bamama mibeko oyo tokotangaka ngai na yo ebandi lelo te mibeko oyo ebandi uta Adam uta bakoko na biso Adam et Ève et tata nzambe apesaki bakoko na biso mobeko lokola bazangaka kotosa mobeko nzambe apesaka bango yango mpasi eyela biso ngai na yo tozali konyokwama na mokolo balelo tozali kolela mpona nini bakoko na biso bazangaka kotosa mobeko e mibeko ya tata nzambe soki apesi tosalela pamba te so tosaleli te répercussion ezalaka pasi ezalaka l'épreuve en est tomoni koko Abraham asalaki alliance na tata nzambe tata nzambe alobaki likambo ayebisaki koko Abraham likambo pamba te koko Abraham azalaki camarade ya nzambe ayebisi ye okozwa bibwele nyonso okokabola yango en deux parties mpe okotisa yango asalelaki ndenge nzambe atindaki ye mais seulement ntango akomaki na place ya ndeke amoni ete ndeke azalaki moke amoni me ndeke oyo moke boye na kokabola ye ndenge nini omoni epai likambo koyelaki batata na bamama na ntango wana atiki kaka ndeke yango bongo mobimba elakisi ete atosaki te na mayo nzambe atindaki ye e outa na ntango wana tata nzambe asilikaki alobi lokolo osaleli te lolenge oyo ngai natindelaki yo libota na yo ekokende bowumbu na mboka mosika nde ntango yango ntango ekokaki tomonaki bakoko na biso bana Israël bakotaki na bowumbu na Egypte batata na bamama l'histoire se répète lelo ngai na yo
bapesi biso kaka mibeko oyo tosimba tosalela. Tomoni ete kuna bakoko na biso ntango bakotaki na bowumbu, base multipliaki, babotanaki, bato babotanaki. Mais na kozanga kotosa mai o tata Nzambe apesaki bango, toyebi ete boni bakotaka na mboka elaka. Mboka elaka oyo Nzambe aprometaka bango bakotaka yango te, mingi basilelaka kokufa na nzela mpona kozangi botosi mibeko ya tata Nzambe. Bato mibali kaka bakotaki ndenge toyebeli. Na bongo batata na bamama eza na biso impérativement nécessaire to batela bibeko ya tata Nzambe to salela yango soki tolingi réellement to bika. Et na mibeko yango tokoka kolate ndenge bapeseli biso yango mobeko moke ezali te ya monene ezali te, esengeli na biso tosalela mibeko nyonso ndenge Nzambe atindeli biso yango. Papa na nkenda loko na biso tozali photocopie ya bana Israël. Mais la question que moi je me demande, est-ce que photocopie en quoi? Parce que ceux qui tout ça photocopie pensa conforme à bana Israël, mais c'est très dangereux pour nabiso pas battre bana Israël to yebiki bakota kité. Et biso na ekeko ya mine sort na biso uzalani. Je crois que tout ça na privilège na biso uzalini. Toza na bato yo ba vivaki liboso na biso. Et bato na ba vivaki liboso na biso. Tomoni nini esalaki ete balonga te. Biso no stoyebi. Biso toye kobotama après. Je crois que soto sali vraiment attention na bokebi nyo surtout. Oyo kopelaki bango écoutez ya biso pour être biso to bongisa et pas yo bango bakoyelaki et pas yo bango babebisilaki biso to bongisa potokota. Mais malheureusement je dirais tout le monde a que histoire de se répéter parce que tina moya lelo mai o esalemaki na tango ya kala mai o esalaki en sorte que Nzambe silika aboma mokili yango kaka ezongi kutu ya lelo ekomi lisusu pire kolega. Posons-nous la question, est-ce que tokobika penza? Mingi balo bakete soki ezalaki nga likabokai na sala abele na salaki te. Mingi balo bakete soki ezalaki nga likambo yuda sa salama siya na salaki te. Eza na adage moko na biso ba Congo elobaka vimbu monito ngani nyemini na donc ngelo bani bibo na nzoto ya moninga omoni moninga so aza na bibo lokolo eza na nzoto na yete na nzoto na yote soki yo batindi yo ofina ye ayo bale ntsila kaka zila ngeto boka zila. Mais or soki na nzoto na yo okolinga ko tete ba pusa na ata musapie le kate. Tokondana ki bana Israël. Ah te bango penza vraiment franchement na o yusu nzamba sala ki bango. Balia ki bile yote ki na likolo. Ba mona ki ba miracle ya ndenge na ndenge. Nzamba katse ki bango na mer rouge. Ah te mais vraiment franchement bango so balonga ki teza bozo para bango. Vibu monito ngani nyemini na zo fina
po eza na nzoto na yo te siko bibwango eyeli biso est-ce que tozwi mayele pamba te apparemment toza toujours distrait basigne de temps tozomona ngo nzambe na biso azolala bongi te kolobaka na biso ntango nyonso e likambo moko ekosala nga somo papa simo kimba okiangali mokolo mosusu azwi mikro alobi bomoni ngai na se porte garant likambo nyonso koya na mokili avant eya nga na bana koyebisa bino nakobombela bino te likambo tu ekoya na mokili avant eya nga na bana koyebisa bino. Et c'est vrai, c'est ce qu'il fait, c'est ce qu'il est en train de faire. Tala bangambo mosusu tozanango tokobika ndenge nini soto tolongi te toza prévenir nzambe akoprevenaka biso mokolo na mokolo likambo elingi eya makambo bakorona oyo nga na yo toyebaki ke likambo ezoya nzambe abombelaki biso te makambo nyonso tu ekoya wuta longi na biso papa de ngenda azalaki abandaki toujours koprevenir biso. Donc biso toza batu moko ndire toza na ba matière donc on dirait tozoni na classe ndenge ezalaka boza na examen ba pesi bino ba questionnaire na ba réponse en même temps toza nango mais sikoyo malere ke na tango examen ozwi te yo mutu ba pesi ba questionnaire na ba réponse mbala moko mais na examen ozwi na yo te faut dire tomoni batata na bamama kimbangise toza na lourde responsabilité ya pasi nalandaki libondeli awa papa na biso asengi alobi biso bakimbangise soki tobongisi mokili ebongi mais soki tobebisi mokili kozala na mpasi elelo tozomona ete mokili eza mpena na mpasi donc elakisi quelque part bakimbangisi tofaye na mission na biso donc quelque part tobebisi tobongisi te yango mokili eza na mpasi e tokosuka wapi tina moya lelo totondani kaka na makambo ya mabe koswana tolingi kotika te kozanga bolingo kaka biso kindoki tolingi kotika te ekobo tolingi kotika te makambo nyonso tu ya mabe oyo nzambe azali kopekisa biso tozanga yango et encore pire toye susu na lingomba na ye tobandi lisusu kobebisa na kati na lingomba tokotisi batrouble tokotisi moyibi na kati na lingomba tokotisi kindumba na kati na lingomba tokotisi makambo nyonso to ya mabe kati na lingomba misala ezali te basalere malongo ezali te bamosusu azaka na $10 fond de commerce na ye mais bikatelo nyonso ya lingomba malamalala nzala fo apesa bamosusu tamosusu aza na mipiku kaka soki mibale misato ya makala te kaka po alesa bana mais kuna na lingomba so basengi il faut kaka pesa nzambe azomona pasi na biso alobi bana sikoyo ntango ebeleli ngai tata na bino nalina pesa nalina kabola bilei me nazotala nakopesa koyepa banani ti lelo bozaka na boye koyinana bolingo eza te kati na bino bakimbangisa photocopie ya Israël bana Israël balongaki te mais biso babengi biso photocopie est-ce que tokolonga ya wana batata na bamama toza na intérêt
battre la bébé ko ya tata nzambe. Soki ya solo tolingi to bika to battre la bébé ko. C'est vrai, elles allaient passer ça peut facilité. Mais secret za moko. Papa Kulutu, papa qui se lobele lokelo Charles, abana ikoloba. Abi nzambe alingaka mutu asala ke fort. Et ça lokola boza na guerre par exemple, makambo zo likana na Ukraine. Yo bimaki omoni ndako na yo a 200 autour bakaka 50 mètres. Avant comme à 50 mètres ndako na yo babeti o masasi na lokolo ba lokolo bukani. O salani. O kovanda kaka wana te papa lobaki komitunta na kikongo donc ozo komi ozo sale fort wana pokaka okende kokota na ndako wana. Okende kokota na ndako no komene sikara. Donc faut sale fort benda lokolo wana malgré makilizo tanga me benda kaka lokolo poto komene sikara. Nzambe alingi bongo, Nzambe akolingaka moto akosala ke fort. Malgré ozokokati, ozobunda me bunda penza bunda. Nde na suka lokola za Nzambe mawa apesi biso privilège alobi na tango wana masumu mosusu au pupulango ndenge to pupula basalite na bilamba au pupulango mais pour pupulango fambo na effort oyo ozosala pona kotika mabe. Tumoyaka wa yenga nyonso tu motei na motei ya kolekaka liboso. Tukuzwaka mateya ya lolenge na lolenge. Mwana ya solo ya papa Simon Kimbangu azane liembo tata Simon Kimbangu asalaka ndenge nini. Tango motei aleki chaque dimanche tango ye. Zwaka eloko ata moko ata mibale. Tango moni batei likambo batei etutio na motema. Et que makambo yo salelaka zwa décision banda ko zwa décision lokola ka likambata moko mais tozala batuti tozalaka ozo zwa mateya ozo ka mateya mais ozo tourner na rond donc ezaka kende toza boye to fogoli matoi na biso papa za bazoloba papa za bazoteya mais tango kaka tokoloba na komba tata mona pe moni mosanto amen soto komi na porte awa d'ailleurs kutu e ko bandaka ata mososo batunio mote ya lelo ateyaki nini oyebi na yo te nyonso bateyi yo posani soko yibaka lendi ntango okota na magasin ozongeli soko yiba soko tongaka lendi ntango kolamuka na tongo obandi lisuku otonga kotu dimanche kaka après église na nzela kaka na voiture wana obandi déjà kingandi wana alakisaka nini mama wana aza mokuse elobi nango moto wana kosekisa ngai eza papa révérend Serge na Allemagne alibaki mbangisi tosalaka masumu moko impossible donc okomona kaka chinois batazoleka na ye ta chinois na mokuse amine pola koma yo kozwa lisumu pede ofele boye penza lisumu ofele penza moto azoleka na ye ozotonga ye wana ezalaki mpona kosekisa c'est vrai eza makambo oyo tosalaka patata na mama dimanche kaka nde toza boye na pokwa kaka ntango tozonga na bandako kaka na voiture tobandi kotonga tobandi koyina tobandi kosala nyonso biso tolingi mais na ndako Nzambe bateyi batata na bamama tosala effort eza pasi c'est vrai koboma bebe kwa tata Nzambe eza facilité mais tosala effort wana tolokolaka eloko moko tozalaka bato ya badécision ou qui est dans ndako lupenda metata Nzambe non mais ngana sekela mona yo moto kelanga molimo ezakati nanga yo moto tianga yango papa mais qu'est-ce qui fait que ngana zokoka ti makambo yo zo pekisanga na zokoka yango te papa na tie yo à l'épreuve ngai papa zabi na lobi papa a daté d'aujourd'hui koyiba na koyiba lisusu te papa ngai na mesana ko lia ngulu na koka kotika ngulu te musuni wana na mona ngo elengiao mais papa ndenge bateyi lelo mokolo mayenga nazwi décision papa ngulu penza na kolekela soso kuna te soki na ke na magasin kotola kutu papa ngulu ezalaka na linga kutu komona ngote na tozwaka décision tolokolaka likambo moko Nzambe ntango azali komona effort tozali kosala nde na ntango wana ye akosala kati na yo mais totika kaka teke
batei biso lelo ekoleka nango lobi batei biso ekoleka nango lobi kuna bazali koteya biso ekoleka nango ntango yo ozoloba ekoleka nango mokili mpe eza toujours na makambo nango nzambe mpe kuna azosala makambo na ye tokosutuka toleli lisusu kaka ndenge bato balelaka na ntango ya Noe. Lelo tata nzambe azoloba mokolo wana nalandi video moko ya papa Simon Kimbangu kiangani nzambe na biso azonyonga na kati na motema maloba azobimisa esali pasi donc ils ont touché tina cœur abi bino bokanisi nazomona te makambo bino bozosala bapekisa bino bolingo yoka te basala bolingo yoka te mais soki mwana ali kosimba moto botika ya simba moto soka ziki bonga koyeba ke wana ezaki moto me makambo bozali kosala ezala na ba mouvement partout bisika nyonso bozali boyoka neza te bozali kosala makambo ezanga tina mais makambo wana bosalaki yango na ntango ya papa ya ngenda me ntango oyo baye basalaka ba makambo mingi ya mabe na ntango wana bakufaka bazwaka mbano na bango etango oyo mpe tokobika te wana nzambe azonionga mpona biso bana bikelamu batata na bamama tokosuka wapi tosala makasi tobatela mibeko tata nzambe tobundana nango ndenge balobili ozwi lisasi mema kaka lokolo yango ndenge wana tindika ngo kino okende kokota nde na mibeko tokobeta 7 na verset 12 oyo elobi tosa tata na mama mpo omela na mokili oyo nzambe akopesa yo batata na bamama le vrai père en question ezali tata molimo santo tata Simon Kimbangu kiangani tokobanda liboso kotosa ye nzambe na biso mpe totosi baboti oyo ya biso pamba te bango bazali korepresente tata nzambe mpona totosa nde nauti koloba tokobanda liboso na le vrai père eza ye moko tata molimo santo tata Simon Kimbangu kiangani azali kotinda biso ndenge nauti koloba na libeko na ye tozala na bolingo mpe tosala misala makambo na misato soki tosimbi yango nde tobiki me soki tosimbi yango te tokopika te nde tokiti ntina baboti na biso na bandako totosa bango pamba te bango bazorepresente nzambe mais lelo tozali komona mingi surtout na bana na biso ya poto botosi ya malonga kati na baboti na biso ezali te baboti bakoloba boye yo si omiyebela ezali voir même na bana oyo bakofingaka me baboti na bango moboti azoloba si oklakaki deja porte mba bible lobi tosa bango mpona oumela na mokili oyo nzambe azali kopesa yo matoi ata ekoli eleka motu te na mibeko toleki tokei na mokanda na biso ya misato na Matthieu toyebi biso banso Matthieu azalaki nani Matayi ye azalaki moko ya bayekoli ya nkolo Yesu e Matayi azalaki mofutisi mpako abandi kofutisa bayepo
nde nkolo yesu abengaka ye alanda ye mpo asalela ye ye nde moto akomeli biso oyo totangi lelo tozali kotanga ezalaki lisolo na ye na bayekoli nakobimi na ye na temple bayekoli balandaki ye mpona batalisa ye misala ya botongi nde na bongo ye alobaki na bango na bosolo mpe bosolo libanga moko te kotikala likolo ya libanga sanke elongolama nde ntango ake kovanda na montagne ya les oliviers bayekoli balandi ye lisusu batuni ye me tata nzambe nkolo yesu yebisa biso makambo yango ekosalema ntango nini mpe lakisa biso basigne ya boyei na yo pour une meilleure compréhension tokotanga lisusu. Comme Jésus s'en allait au sortir du temple, ses disciples s'approchèrent pour lui en faire remarquer les constructions. Mais il leur dit, voyez-vous tout cela, je vous le dis en vérité, il ne restera pas ici pierre sur pierre qui ne soit renversée. Il s'assit sur la montagne des Oliviers et les disciples vinrent en particulier lui faire cette question. Dis-nous quand cela arrivera-t-il et quel sera le signe de ton avènement et de la fin du monde. Yebisa biso tango nini makambo ekosalema mpe lakisa biso bilembo ya boyei ya mwana nzambe mpe ya mikolo ya suka, donc fin du monde. Jésus leur répondit, prenez garde que personne ne vous séduise. Bosala keba motumoko akwesa binote. Car plusieurs viendront sous mon nom en disant, c'est moi qui suis le Christ. Et ils séduiront beaucoup de gens. Mingi bakoya na kombo na ngai. Bakoya koloba a ngai yo Yesu ne tozali komona ngo lelo ba prophète ba bimi ebele. Banganga nzambe ba bimi ebele. Bazali koya na mateya ya lokuta. E mukana manzambe lobi batwana bakokwesa bakobungisa batu ebele. Vous entendrez parler de guerre et de bruits de guerre. Gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent, mais ce ne sera pas encore la fin. Toyoki, albi bokoyoka makelele ya bitumba. Bokoyoka bitumba na makelele ya bitumba. Mais tout s'est troublé, tout paniqué. Alobi makamwana il faut salema. Mais ozalana no suka ya likambote. Une nation s'élèvera contre une nation et un royaume contre un royaume. Et il y aura en divers lieux des familles et des tremblements de terre. Tokomona nation oyo ezali komatela nation mususu. Royaume na royaume susu. Puis tokomona banzala na ba tremblement de terre na mokili. Tout cela ne sera que le commencement de douleur. Nyonso wana ezaka ke bandeli ya pasi. Alors on vous livrera au tourment et l'on vous fera mourir. Et vous serez haïs de toutes les nations à cause de mon nom. Oyo. Oui, parce que c'est nous qui détenons les vrais dieux. Papa Simon Biso Babimbangis. Et ça n'a tango wana
mokili koyeba peut-être tata simoki bango malgré bayebi mais koyeba sous l'avantage que tata simoki bango te nzambe et biso tolandi ye tokozala ai bakoboma biso te tozala tata bamanzelo ya tata simoki bango tolandi eza nzela ya pasi en même temps ya esengo ya pasi na bai bakotosa te mais ya esengo na bao bakotosa toko vivre makambo ebele yango toyoki papa simoki bango ngana nazoloba epai tozokende ekoyinda batata na mama balobi bakolivre biso bakoboma biso bakoyina biso na tina na kombo ngai na yo tolati ya kimbango tozali kokende yango ndenge tolobi na mibeko totangaki tozala makasi tosimba mibeko ya tata nzambe tokangama na tata simoki mbango po makambo yekoya eza makambo ya pasi yango nzambe azali kobongisa biso tozali komona na chaque mardi na rencontre ba jeune nzambe azolobaka juste mpona aforme biso aprepare biso na mai mazali koya. Alors aussi plusieurs succomberont et ils se trahiront, ils se haïront les uns les autres. Plusieurs faux prophètes s'élèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Les prophètes na modèle, les noms na botanga na kombote. Les prophètes sont tous aux hommes prophète a mis petit comme pétage. Prophète y a mis petit comme pétage. Tala mai mazali ko bimana monoko na ye, mai azali ko loba confusion donc a bongoli makambo ya mabe ko bina ko malamu pa na ye. Makambo ya malamu ko mabe. Donc ba prophète wana to ko mona bango ebele. Ba ye ba ko ya juste pour na ko bungisa ngai na yo to sarake. Et parce que l'iniquité sera accrue, la charité du plus grand nombre se refroidira. Mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Tellement mabe ekoya na mokili, mabe ekokuta na mokili, kondima ya bana na nzambe bele ekosila. Tangu yango ngana yo tokomi. Kondima ya bana na nzambe ebele ekosila na tango yo tokomona makambo pamba te ndenge Macron a déclaré que la fois passée totalaki alobi l'antichrist est déjà là. Le bête de l'avènement est déjà là. Macron a déclaré. Donc tokomona makambo yango tomoni mikolo tokoleka pape annoncé alobi il faut pas revoir Bible. Bako revoir Bible pour nini. Déjà Bible ango batrikango mais sikoyo balingi lisusu ko trikango pour nini bako tsa makambo na bango ya mabe. Le 14 juillet 2020 tango pape alobaki apesaki discours ya nouvel ordre mondial. Celui bolandaki alobaki ni abi batoyo tokende na bango malembe et c'est toute une civilisation ezali civilisation asika pour brutaliser bango te tokende na bango malembe ils finiront par comprendre. Donc mikolo koya patata na ba maman liloba ya nzambo yokobunga ekobunga to sala keba to simba makambo tata sikoki mbanga zali koloba na biso pamba te lilobo ekobunga ba ko inkilike biso makambo ya mabe ndenge lelo tozali komona lelo balimba sala réforme bakotsa pédophilie bakotsa homosexualité na ekoma légal eza nango normal mobali na mobali bakobalana basi na basi bakobalana omoni makambo ezali kosala na mokili liloba ya nzambe nzala ekoya nzala bilei teme ya liloba ya nzambe ekobunga yango wana batata na bamama biso baparent toza na intérêt ya koteyaka bana na biso ya kolakisaka bana na biso likambo tata nzambe pamba te pasi ekoya parce que la plupart des jeunes ya bana na biso
Les capacités si vous ne maîtriser en côté. Parce que vous avez un fongi. Mais ce que tout n'est en réalité, papa si vous ne pouvez pas aïe binaït. Mususu akoya kawa pona koral aya koyemba kana na koral. Mais ce que tout n'est likambo ya tata Nzambe aïe biné en côté. Alors biso to kosambi sama. Na kikongo za na daji moko elobaka. Soki mwana moki ateli suki etumbu ezalaka na epa na epa ya baboti. Tozana intérêt ya kolakisa bana na biso ya koteya bango likaba tata simoke mbango pamba te pasi ezoya na mokili. Nzala ezoya, nzala ya liloba ezoya. Bakosala tu ndenge kaka balie na biso na tango ya kala. Makambo wezo zonga lisusu balongola makambo nyonso po bakotsa makambo na bango ya mabe. E na tango wana mwana tata simoke mbango oyo azali ya kolenda oyo azali kosalela bolingo mibeko misala bakolonga ete pamba te na tango wana okomitambusa yo moko te me molimo ya tata simoke mbango te kotambusa yo. Mais balobi malgré makambo nyonso tozomona Nzamba recommandé biso to persévérer to yika mpiko to kanga mana ndinga zolo bana biso oya ko persévérer oya ko yika mpiko akolonga akozala sauver. Cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations, alors viendra la fin. Donc liloba oya tata Nzambe eza lokola nde bakolobaka lio aliaka nyama oyo elala te. Lio soka lingi atake nyama soka yo nzala soki nyama wana za kolala ifala musa ye liboso alamusi ya segweta koki mande alandi. Donc ngelo banini Nzambe akosala ka likambo te sans que prévenir biso. Et liloba oyo il faut etambula na mokili mobimba po ete muto azwa raison te na mokolo wana tata Nzambe na yoka kete o tata Nzambe na yeba kete. Mutu nyonso au fin fond dans tous les quatre coins du monde akoyoka sango yo bonne nouvelle oyo po ete tango Nzambe akosala likambo na ye ozwa raison te o Nzambe ngai na yeba kete Nzambe na yoka kina ngai lobango te tokoyoka ko biso nyonso na mokili mobimba. C'est pourquoi lorsque vous verrez l'abomination de la désolation dont a parlé le prophète Daniel établit en lieu saint, que c'est lui qui lit fasse attention. Tango to komona makambo ya mabe, makambo ya bosoto. Eko kota na isika ya tata Nzambe. Na ndako ya tata Nzambe. Tango to komona biloko wana bosoto makambo ya mabe eko kota na kati wana. Ne va prévenir biso oyo azali kotanga asala très attention. Na bandi liesa na biso ya linkamba. Makambo yo il faut toter ya kango to yo ke la to bangela bango to yo ke la sonité. Il faut to salisa na biso na biso. O eza mukanda Nzambe mto ezali koloba makambo yo. To sala attention totala ka ba signe de temps. Makambo ya mabe tokomona à un moment donné mabe kokota ti place Nzamba vandi ti na sa mokolo tata Nzambe place Nzamba vandi na Yerusalem tokomona mabe kokota donc ba abomination ba désolation tokomona makambo wana mais makambo wana eza nécessaire ya nyonso to eza ba signe onkolo Yesu na bolingo yo alingili biso eza ba signe apesa ki biso tango tokobanda mona makambo wana lolenge ni tokozalela. Alors, toye si kona likambo yo. Tozoyo kaka papa simoke mbango kyanga na zoloba. Likambo moko ko salema na mokili. Likambo na wuta mokili salema na salema te. Tokomi tokokoma na tango yo. Yango likambo yo papa zali koloba. Alors, que ceux qui seront en Judée fuient dans les montagnes. Que celui qui sera sur les toits
ne descend pas pour prendre ce qui est dans sa maison. Et que celui qui sera dans les champs ne retourne pas en arrière pour prendre son manteau. Malheur aux femmes qui seront enceintes et celles qui allaiteront en ces jours-là. Priez pour que votre fuite n'arrive pas en hiver, ni un jour de sabbat. Car alors, la détresse sera si grande qu'il n'y en a point eu de pareil depuis le commencement du monde jusqu'à présent. Et qu'il n'y en aura jamais. Il y a un peu de passion de Babiana. Et il y a un peu de salma na mokilio yo. Nanu salema te uta mokili salema. Yango yo tango tokokota. Et si ces jours n'étaient abrégés, personne ne serait sauvé. Mais à cause des élits, ces jours seront abrégés. Ce qui nous avait à yesi mikolo moku c'était mokota kopikisa. Mais pour na bayenge vene, pour na baponami, nzambe akoyesa mikolo moku se. Papa tendenge tozali komona lelo, mutu nyonso alembi apasi. Nzambe nga kutu vraiment mokili peut na komona vumbi na kufa nanga sans mokili na omona mosusu te. Makambo nyonso tokomi traumatisé na niveau moko impossible. Olali olamoki ozoyeba te likambo nini koyela biso lobi. Donc tokomi na insécurité moko totale. Ba mosusu balobi mais non, ba promesse a kosi eleki nzambe banda. Ba koko na biso bakufa. Ba tata na biso bakota biso bakufa. Et puis son bakatoye lolobaka promesse to lembi konima ya bana na nzambe elembi esili yango moni nzamba lobi akoyesa mikolo mokuse po nokite même na baponami bakolemba bakoye. Si quelqu'un vous dit alors, le Christ est ici ou il est là, ne le croyez pas, car il s'élèvera des faux Christ et des faux prophètes. Ils feront des grands prodiges et des miracles au point de séduire, s'il était possible, même les élites. Bomoni, je crois, période où papa se moque mbango, arobaka na biselo komoka lobi. 5 personnes moko bazoya bakoya na miracle minene tokomona peza ndenge komona mokanda manzambe te boyoki peza ke no tata moko boya zo déplacer ba ngomba peta montana déplacer ngwatsa ko mosusu talaka biso surtout biso ba congolais tozala kana biso bazo ba bilanda landa tango tokomona bato ndenge mona bakoya lobi peza ka oyo yeyo peza oyo peza balobela ki yeyo e balobi bato na bakoya na ba miracle ya modèle makambo ya somo. Jusqu'à tel point que même na baeli bako sala segi bako donc bako landa banzela na bako bunga nzela biso bana tata simo kimbango bazali côté biso to vivre jeunesse ba biso oyo to bota bi to ikokuta ba parents ba kimbangisi bala biso nzela mbala moko donc jeunesse o bato ba vivaka ba sakanaka ko sala boy ko kende ba concert ko mbela masaka ba cigarette. Donc, âge wana ya babenga ngo âge ya puberté. Donc, biso elekela biso kaka na kimondimi na kibonzambe. Donati to poni boye nga soki na lobi na bino kenga na yibi ko ne bakota kata concert bondi mate. Donc c'est pour vous dire que nzelo to poni na bino bana na biso boye ba ken nzelo to poni c'est apprendre ou à laisser. C'est apprendre ou à laisser. Quand on va dire que non mais moi j'ai fait mon temps. Non mais écoute, moi je n'ai que 16 ans, je n'ai que 18 ans. Non mais j'ai encore le temps. Naina sakana nangana nou. Boyoki. Ezala yo mwana, olongi na yo na mokola suka. Soki mama na yo alongi te, soko yoki kaka mawa ya mama na alongi te, na yo mwana olandi mama na lifelo. C'est dire. Et ça m'a pas passé. Donc, jeune, vous avez intérêt, il y a un petit makambo pour ça. Il y a un petit makambo pour ça.
ndenge to mipesi na likambo tata Simon Kimbangu tout ça les lango avec profit tout ça les lango ndenge nzamba zali koningela exacte que non lelo to lati ba uniforme ba pied gauche mais lobi kuna na fête oko ndenge makambo na mona ba oko mona ba pied gauche oko on reconnaître bango na paroisse mais ce qui fait c'est ya privé oko yeba teke oyo aza soldat ya tata Simon Kimbangu et là telimo puru ba mèche ba nini ba lelo suki nini bozo benga so ba make up so bongo la bilongi o mone longi ya mutu soki soka mi mami ki biloko wana donc soko monyo kasa angelo mais soka longoli yango mawa biloko wana c'est diabolique c'est satanique et ça biloko ya bisote bison bikongengaka et ça paunité ça orte et biso batimbangisi nous sommes dans ce monde mais nous ne sommes pas de ce monde toza na mokili mais toza ya mokili oyo te batimbangisi c'est pas bizali lingi surtout ya ramasser donc biso tozali toza spécial il faut tout l'accent qui ça ya wana moni to souffrir so to longité c'est vrai batata maman na lobi mingi mais c'est très important parce que loko to yela maman na likambo yango pamba te yango to bikisa milimo na biso to leki toke na conclusion matin na biso na hébreu Hébreu 13, 6. Kuna barubi na bisoni. C'est donc avec assurance que nous pouvons dire le Seigneur est mon aide. Je ne craindrai rien qui peut me faire un homme. Donc oyo ezali conclusion matin na biso na nyonso tolobi. Tout se confie dans Nzambe na biso. Tout dia motema na biso tata Nzambe. Tout se confie et pas Nzambe. Nyonso tozali komona, nyonso ko salima biso. Omoni makambo yo guerre na Ukraine. O nini ezali koya e makambo de tali biso te. O yetali ngai na yo ezali bolingo mipeko misala. Donc na tango ya pasi oyo biso to se focaliser na makambo misato ba tindi biso basengi biso. Po yango mito kosalisa biso batata na ba mama batu nyonso to ba prophète nyonso ya kala ba yeboni nyonso ya tata Nzambe mutu akufa liwa ya malonga zate mususu bakata mitu mususu bakunda ye vivant donc nzelo to landi eza nzela ya pasi à un moment donné to konyo kwama mais soki tomi pesi na tata Nzambe soki to bateli mai oyo azali kotinda biso bolingo mbeko misala ndena uti koloba tokomitambo sa subiso mokote ndenge zalaka na 1921 tomonaka na bana classe bana mike baye pa ba belge balobi bokanga biso biso pito ndimi to landa papa simoyima bokanga biso bana mike mais lelo wande tozawa na 4e génération yo na yebite soki tout le monde a tout le terroriste moko bakoti awa baye balobi monde bovandi awa bazwi ba carte da minduki wana soki ba B50 batalisi biso balobi soki ka ko ignorer no papa simo Kimbangu ke olobi ka kazali Nzambe te to ko bikisa to ko libérer yo bimano kero na bana obima mais oya ko continuer ko ndima ke no tata simo Kimbangu azali Nzambe to ko boma ye na yebi so to ko tika la bodi na sala na yebi te soto kotika la boni na sali mais bakoko na biso na 1921 oyo basalaki be exploit oyo bandimaki bakata maboko oyo bandimaki baboma na tina na tata Simon Kimbangu bazali ta bato lokanga na yo mais différence nini ezalaki entre bango na biso bango bazalaki bana botosi babatelaki
yango na lobi molimo ya tata nzambe soki ekotikati na yo ekolongola yo kobangi même mutu aye na char de combat wanyata yo komitika ndenge tomonaki bakoko Abraham nzambe alobi na ye apesa mbeka azwi pena mwana ne moko kaka wazalaki na ye akepe atangi pe na mutalaka nzambe amoni volonté. Donc soki kaka tobateli mibeko tata simoki mbango bolingo mibeko misala puissance ya tata molimo santu ekovanda kati na biso kotambusa biso etokozala na bobangi te même liwa oyo tokobanga mosusu te tokomona ngo normal. Voilà batata na bamama tolobi mingi mais anatina yango moni na 34 balobi na biso génération oyo tozali ekoleka te makambo totangi bayebaza na babible na bandako tokoli kokontinue kotanga histoire yango ekontinue atina na Matthieu 24 nyonso boye continue to kotango na bandako to comprendre. Donc balobi na génération oyo ekoleka te makambo nyonso totangi ekosalema papa sikoki mbamba tunaki biso toza na 4e génération to répondaki tolobi toza na 4e génération abakisi motuna tozali wapi toza na débit na kati to na suka owana nde tokoya kopesa yano te yeka moto ayebi biso toza wapi toza na kati toza na suka mais biso bana na nzambe ba prévenir biso en fonction ya ba signe de temps ndenge totangi awa tozali komona yango ezali kolakisa ko déterminer esika ni tokomi. Donc walongwa ngangu wanu kwa izako so mbaye kusoma yele kutama na mayele nayo kingenga mpadila moto na moto ami batela ezateke na ndako ta mususu tata azali kotindo na makamabe lokola za tata aboti yo ola na makamabe tata zotinda yo okokufa do tango yo sauve qui paie ndenge tozali awa mutu na mutu azali koteya makaso teya biso nde na lobi elongo na baboti na bino bana bazali koteya biso moko na moko asalela oyo bazali koteya ye potabika na mokolo masuka nde so tokomi bongo tosilisi na komba tata mwana mpe Molimo Santu. Amen. Totelema tokone. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne et que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien, pardonne nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas la tentation, mais délivre-nous du mal, car ça t'appartient dans tous les siècles et les siècles. Le règne et la puissance et la gloire au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Ninkwikizilu simbanga lukwikilu fukaya nene ina yeno musalukia mfumu Ninkwikizilu simbanga lukwikilu fukaya nene ina yeno musalukia mfumu lutomeneza ya misiku nyase katilule moloza ya yoluna likwikizilu sibanga lukwikilu fukaya nene yena yeno musalukia mfumu lutomeneza ya misiku nyase katilule moloza ya yolunda salukia ntamilo tambulilo lwakitulilyo ndesakananu lukwikilu lwatambulilo lwakitulilyo ndesakananu Salukia ntamilo tambulilo lwakitulilyo
Merci maman. Pour n'engager na soukisi boye, to sengi na waza na suite à programme à Kokoleka, na komba tata mwana pe tata malimo santo. Amen.